Le film oyo ezali na Bellevue TV, le film Assumé, septième épisode déjà. Okoloba nini na bato batala film? En tout cas, nazoloba vraiment, Assumé eza vraiment histoire mama Bellevue akomi, eza histoire moko eza bien makasi. Très bien. En tout cas, famille libota mobimba, topartage film. En tout cas, so bomoni mama moko ya mokolo lokola Therese Kingo esembwama, so bomoni azolandela vie ya bana mike ya kolingaka bajeune garçon ya bato, bamama bongo, bomoni na nzela, bozwi mabanga, bozolanda ye, bozopia kule mabanga na mokongo ngo te. Asala babima, me alala bino, natika yango, nakoyebisa ye azwa banzoto na bango ya se ya basi wana, abimisa yango na télévision, alakisa yango ndenge banda kosala bino. Oseka beta bongi moko. Therese, oke hôpital, kingo wana ekosembwama lisusu. Loba mabe ma Bellevue, akochrétien ma Bellevue. Eh, bino bosakana. Bino mpe bolemba na bino ti so bolembi, bokende ti. Nani? Eh, banda kutu nayeba ma Bellevue ti lelo, la patronne, natiako wana kutu nayeba ye, mais ya kotravaille mpa na ye nano te. Naye nanga nanu te, mais nalingaka kaka tete kingo esembwama. Theresia, kingo esembwama, zwa ta na yo, zwa no ta na yo, ozwa soin ya kingo nde ezonga normal. Alors tete Theresia, hein? Boza age moko te na septième bagarre. Luka bato ya génération na yo, kesa na bango guerre. Wa age moko na seti te, wa age moko te na ma Bellevue. Okoba nango lelo ti lobi. Bien, age catégorie ne bana omate ba age mana mama ya biso ti septième mabe. Ofingi ma Bellevue mabe, papa mama. Hey, mbongo bato eza na poche ya moto, soit disant soki oza moto ya monoko, mbongo yo kobalela mwasi fe osoko mpa ma Bellevue, soit disant ke yo oza na barelation, mais eza na barelation na yo, kende kosenga babato no mbongo, balela mwasi na yo, balela mwasi na yo. Lelo oyo ekopesa dossier, tous les fans, papa oyo basali Bellevue, yango kaka bakosala motu na bango kuna, bakele bango ti oyo basali la patronne, yango ata lelo ta lobi te, bolobela yango. Émission ekozonga, baozo ekosala ata 2 mois, 3 mois te. Baza bato ya intérêt. Prophétiser. Engai na mama ayebi ye mo Therese ana na ya tete, ayebi kingo esembwama, ayebi ke bibi nalobama basoki wana aza na classe. Tikota bato balakisa misato. Monsieur, monsieur, ngai nazali na mbeto ti bo nga mpe atie loboko boye, atie loboko boye yo, mama biso yo otie loboko, otie loboko ngabi te, naotala film abi yo vraiment. Osanga mpe na répondre à une époque. Sikoyo baquestion azotuna, bamisusu barépondre bien, misusu barépondre bien te. Mposanga mpe oyo yango nazali nango na répondre. Vraiment félicitation, vraiment Nzambe apambola mama Bellevue na mosala azosala. Vraiment film ezotalama vraiment. Eh, mama Bellevue, Nzambe apambolo vraiment na mayele oza nango. Kombo na ye? Ah, ndeko po atala biso. Alongwa na ye, alongwa mpe na ye. Sa biloko olongolisa yango wana. Oui. Theresia, zwa position ya vie na yo, tokepa zuma zuma. Osisi te, osisi te. Comment mwana ngo chef répétition? Obi. Omamba bombo biso na. Zela naloba nanu. Tozwi na otande seti yo, seti alala otaka solo yo kutu zala na pembeni. Tozwi yo Theresia. Theresia, yo seti abima na yo ti. Yo yo seti Theresia, seti abima na yo. Babetaka mwa tour to nde? Abima tour te, basala. Mais bango Theresia ti lelo. Oui. Boni boye ko? Excuse. Oh, olinga tanga mwasi obima na ye. Lobaka foin ka sikoyo. Olinga tanga mwasi obimai na ye. Nani? Lobaka foin. Amana. Na tanga mwasi oyo obima naloba na air na jour Therese. Wana ntango oza na terrasse na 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 kwa wana babe yango nini? Na siki mwenza. Naloba heure tozalaka na yo na mwasi oyo ozalaki na oyo yo nakolala oyo ozotya misala, alors koba keba na koba sete bagarre. Kokende nango yango te. Peut-être yo kanisi nde nazoloba, naloba ba vérité. Oyo nde nazosala, nazosala ba vérité. Mais yeba mpe mpe vie na yo. Vérité na nyonso eza na maboko na bato. Lokola nga, dipine awa. Wana vérité na. Nyonso. Pourquoi olingi babeta bino bordure? Eh, eh kitoko te. Afana ma ekalamu kuna. Alongwa ata azali. Zuma azali. Aza kuna akosaka pa papa na bango. Comment place yo ozofanda? Ozokosa pa papa, mais place yo ozofanda. Yaya. Vie eza moko. Zuma luka vino oza mwana mobali oa molai lokola poto ya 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 oyo babengani mutombo dikembe poto oyo batiaka wana na soit ta ebele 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 oloba mabe mi Theresia bato oyo boma oyo boma message osimbe te aboma oui bongo oyebi lisolo ya suzui te oyebi lisolo ya suzi bantu te yeba ke famille ya suzi bantu etalaka yo yeba yango lala lamuka yango wana ozo oye na guerre okomisi na guerre ya bellevue okomi na guerre ya 7e lukuta bango kutu omona bango te atoke na ndako ya nganga soki osimbi bona miwa loba kaka 7e yango bafani ti omona bato bafinga 7e basi na ekran tendresse yo onaye pa 7e baka tendresse onaki pointe kaka kote ma belle fille omoni la patronne mpasi basali restaurant bango elandi tendresse wana mpasi sami mokili na 7e baka banosala répétition mpasi ozosala répétition wana omoni pa ma belle vie ndako wana terrasse oyo étage tendresse ayaba ye afandi likolo wana afandi kaka akutalaka yo tendresse tala oyo bamono danse wana bango ozoyolela pa septième ipi nango na septième ozopanza masanga yo opanza yo septième kabila ota difa anomona okele baza mitema mabe lelo oyo mpo yo oya pa mutu obe ozala na mutu bien fo olinga akoti yo na film eh? Lelo oyo oya pa ma Bellevue mama Bellevue mpo olinge mingi peut-être mpo olobela ye mama Bellevue apesa yo mbongo mpo okende kobala mwasi na yo tu es malade star tianga loboko wana osukisa banguna pijwa Theresia pijwa Theresia merci beaucoup pijwa Tendresse pijwa Zuma Pija! A travers ma belle vie. Wana nandimi makasi ya makasi oui so olobi septième baga azwaka te bongo yo ozwa nini yo yo Teresa yo tete oh. Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Fidèles abonnés internautes, je vous prie d'agréer l'expression de ma très haute considération pour vous dire bonjour, bonsoir, ça dépendrait de l'heure à laquelle que vous nous captez. C'est bien moi, votre humble serviteur américain Ngoma. La merveille de la presse que on est surtout. Merci à vous tous infiniment de cette patience, surtout la confiance et la fidélité que vous nous accordez. Merci à vous tous de nous choisir à nouveau pour vous informer. Et surtout, la plus belle des manières, je vous dis, de temps à l'autre, c'est de bien pouvoir commenter, partager et surtout abonnez-vous massivement pour que nous ayons une très bonne envergure sur votre chaîne préférée. J'aime les télévisions. J'ai dit un grand merci à toute la famille Ngoma qui est en train de suivre cette émission avec un grand plaisir. Un grand merci à Exode Mickey, un grand merci à l'assistance de Bianca Kazanga, un grand merci à toute la famille Libota et on est brave et on est très heureux de partager ce très beau plateau avec cette dame. Elle s'appelle très bien Dipina Lekiayaya, en tout cas, avec elle qu'on aura le temps de parler sur les actualités. Surtout, je suis ravi et de dire aussi un grand merci à Jonathan Ngoma Grand Lion, un grand merci aussi à Aya Ngoma Boutique d'Abima, un grand merci à mon vieux Tréfait Namboumba Benzema. Déjà, Exode Mikebi, si vous parlez le même langage avec moi, vous allez agrandir l'image pour commencer notre échange de communication en disant déjà bonjour et bienvenue à Dipina. Bonjour. Et tout est côté, bon Bien. Ça déjà. Minga et tout est côté. Naza vraiment très bien. Ba santé mon déjà. Naza na Blaise. Na likambo na moto te, maboko polele yango. Yo, oza likambo na moto olapa. Wana. Hein? Wana. Bango kuna. Bango kuna. Yo ba na polémique bendeni. Et bon na palin. Ouais, naza très bien. Naza vraiment très bien, très bien vraiment. Naza na bien. Yaya pas bien. Ouais, septième bagarre kitoko vraiment. Kitoko kitoko. Donc bana misala na ye, ko bazo finga finga ka ye. Ya zane olala kombo ezokende. C'est bon. Voilà. Bana misala na ye. Bana misala na ye ba Thérèse ya ba Tendresse. Ba Zuma, bana misala septième bagarre. Bana misala septième. En tout cas, to kota na parce que soki na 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 insister en tout cas koyamba yo c'est justement pour to komeka un peu kosola par rapport à mamoyele pour la 7e bagarre en tout cas sur la toile bato bazo il y a ba interprétation divers oyo ezosala vraiment très bien na communauté te mpona lobake lelo 7e mois bon momo ebele ok na bandeko na ye ba comédien également aussi na ba communicateur ya côté assis la moment avant de passer par là je vais commencer par le film oyo ezali na Bellevue TV, le film Assimé, 7e épisode déjà okoloba nini na bato batala film. En tout cas nazoloba vraiment Assimé eza vraiment histoire mama Bellevue akomi eza histoire moko eza bien makasi. Très bien. En tout cas famille libota mobimba to partager film. En tout cas moninga na quartier partout kozala oyebisi bato basabone batala film. Oyebi ke natali film elobi na butu na ndako. En tout cas nayoki posa ya kozonga susu nalata uniforme. Osisa te. Nasilisa siko namoni ozongi lokola bazongisi na kala. Siko natali ndenge bato minene lokola nga balati mama Bellevue vraiment bravo. Otali vraiment bato oyo nabosani la patrona mama Bellevue. Bosani dédicace spéciale. Famille libota mobimba. Dipine na bino ye etuta ekota ye. Voilà. Oyebi ke natali film nga moko nayoki oui na raison na professeur azopesa cours anglais azoloba azokoma nga natali mama na wana eza ya lokuta te eza ya solo. Oyebi ke natali nga bi eh naomona lokola naza na classe tikota bato balakisa misapo monsieur monsieur nga nazali na mbeto ti bo nga mpe atie loboko boye ozongi ntango banote nga mpe atie loboko boye yo mama biso oh yo otie loboko otie loboko ngabi te naotala film abi yo vraiment osanga mpe na répondre à une époque sikoyo baquestion azotuna bamisusu barépondre bien misusu barépondre bien te mposanga mpe oyo yango nazali nango na répondre vraiment félicitation vraiment Nzambe apambola mama Bellevue na mosala azosala vraiment film ezotalama vraiment mama Bellevue Nzambe apambolo vraiment na mayele oza nango donc toboyi na biso mama ya biso aane moto ya badistraction te mama na biso oyo alingi ye alingi ye oyo alingi ma Bellevue te afanda na mopanzi na ye akeye na ye lora mama Bellevue aa na problème ya motu te eloko esalaka kaka mpasi na mama Bellevue alingaka bato mais bato oyo azozala na bango avant biso toya mais balingaka ye te mais otala mosusu omona motu moko oleka na télévision. Akoloba mabe ma Bellevue, akokretche ma Bellevue. Eh, bino bosakana. Na bino pe bolemba na bino ti. So bolembi bokende ti. Nani? Eh, banda kutu nayeba ma Bellevue ti lelo la patronne natiako wana kutu nayeba ye mais ya kotravaille mpa na ye nanokodefendre te eh, naye nanga nanu te hmm. mais nalingaka ye kaka hmm. donc nakoka kokende te na kote moko boye nabanda kofinga ye nakoka te mpo ye mono so afandi ma bellevue afandi batali babi ah oyo oh, dipine dipine moto aloba na nga boye ata yo moko otaka moto asala yo mabe te oleka na télévision nakoka nga dipine nafinga ma bellevue ina okoka te. Donc avant ozala communicatrice nayoki da fanatique na ye. Oui. Très bien. Donc naza deya fanatique nde nalingaka mama bellevue makasi ejoueli na ye et puis ça va vivre na ye et puis koko aza moto ya social ayebi kozala na mpasi ya bato donc mpasi makelele eza ayebi kosisa makelele. Koconsoler bien koréconcilier côté. Oui. Donc soki omoni lelo oyo bamakambo oso abika ya 600 600 baza ata aza ata wana te amoi lokola epc distraction. Distraction. Oui. Au lieu avancer. Ava avancer yango omoni ke azosala na filme na ye ana tete koleka na télévision mpe na youtube ana ntango wana te. Ok, merci beaucoup Dipina. En tout cas, allez-y consulter Bellevue TV, là où vous allez trouver le film Assimé qui s'évolue déjà très bien avec 7e épisode déjà, 50K de vie dans 20 heures. Donc allez-y, consommez, partagez et surtout n'oubliez pas aussi d'aimer hein, vos j'aime là, ça fait énormément du plaisir. Et Dipina avec vous, j'aimerais dire aussi un grand merci à Paris Seporalingomba depuis Luanda. En tout cas, pour moi, un grand plaisir de savoir que vous me soutenez, un grand frère que j'aime beaucoup aussi, mon vieux Patrick Mboma, en tout cas, on est ensemble. Bianca Zanga, en tout cas, merci pour l'assistance, Tayo. Tous ensemble, hein. Toujours ah, évoluer Bianca. malembe, malembe. Voilà mpe tout ekota. Tout est quota. Il faut tout est quota. Ah voilà tuka Bianca. Yeah. Voilà voilà bébé na biso. Bébé na bino. Bianca. Ah, Dipine, aujourd'hui avec 7e bagarre, bon, nangana quand même en vérité mouké parce que est-ce que lelo azo ko assumer quand même pas mal bah insulte également Oui. aussi bah Te bongisa linga français wana. Pas mal azala mal à l'aise ani. Nde ba ofinge nde ba loba loba. Et c'est mal à l'aise. Baza nde bana misala 7e bagarre. Donc ebi que 7e baza star. Donc ils sont obligés, il faut pas aller na télévision, il faut pas lobela 7e bagarre pour ba talama. Oui. Prenons la baboué. Moko ya famille Bota ou à Hôtel Kolonga, peut-être pour ne pas citer les noms pour ne pas déranger batmo belete. Moko ya famille Bota ya mobali a tourné qui papa. On expliquait très bien. Alors bien était avant abala senga mbongo pa maman Bellevue, maman Bellevue a pesa qui était yango moni asali ba tout mamuto sala contre maman Bellevue wana ki maloba ya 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 7e na bité okoloba ni par rapport ya ndeko wana kasi yango loko na loba boye. Bato wana baza mitema mabe. Lelo oyo mpo yo oya pa mutu obe ozala na mutu bien folinga akoti yo na film hein? Lelo oyo oya pa ma Bellevue, mama Bellevue mpo olinge mingi peut-être mpo olobela ye mama Bellevue apesa yo mbongo mpo okende kobala mwasi na yo. Tu es malade? Soko lokola osengaki mbongo mpo mama Bellevue, mama Bellevue a répondre yo nanu te. Omoni kozala pressé na vie eza mabe. Donc yo confirme ngo? Oui. Donc yo na ba réseaux sociaux ofingi 7e mabe, ofingi ma Bellevue mabe, papa, mama. Hey, mbongo bato eza na poche ya moto. Soit disant soko oza moto ya monoko. Mbongo yo kobalela mwasi, faut osoko pa ma Bellevue. Soit disant que yo oza na ba relation, mais eza na ba relation na yo. Kende kosenga ba bato no mbongo balela mwasi na yo, balela mwasi na yo. Lelo oyo oyo kopesa dossier tous les fans. Botala nanu, botala, botalela nga na likambo. Yo oye kosenga mama Bellevue mbongo obalela mwasi na yo. Mais tellement ma Bellevue a répondre yo nanu te, pe afingi yo te. Yaya. Donc mbongo eza na poche ya mutu, yo ozo obligé mutu na makasi abimisa pesa yo. Tu es malade. Et kaka ye même star wana. Oh non non non. Yaya. Okosembwama. Vie ozokende nango yango te. Peut-être yo kanisi nde nazoloba, naloba ba vérité. Oyo nde nazosala, nazosala ba vérité. Mais yeba mpe mpe vie na yo. Vérité nyonso eza na maboko na bato. Lokola nga, dipine awa. Wana vérité na. Nyonso. Pourquoi olingi babeta bino bordure? Eh, eh kitoko te. Eh, mama Bellevue ndenge aza na okende. Moto akolongwa. Osala nini? Etali ye te. Ana tala yango te. Po niveau bana na ye aza nango, ana bato na ye. Ka yo moto moko be 3 personnes, 4 personnes olongwe, ekesala mama Bellevue passe. Esali passe te. Abi abelaki mpe mère asunga ye te. Mutu kuta asunga ye madame Sila. Mama, papa, ezaki motema mabe. Po ngai nde nayebeli mama Bellevue. Soki moto aza na pasi asungaka. Ngai moko dipine nabelaki. Mama Bellevue atikaki ngai te. Tosolola ndenge abelaki te. Très bien. Ngai moko lokolo ederangeaki ngai, bandoki ya kuna. Mais ngai moko nasalaki nini? Babwaki yo maladie? Oui. Mama Bellevue atikaki ngai te. Na mabondeli bien pour na finance. Mabondeli na nyonso. Très bien. Tina suka nde lelo ngai dipine na telemi. Siko oyebisa ngai, yo ozwi passe. Mama Bellevue atika, oaluku te. Yango ozomona bozotelengana, boza kaka boye. Bona eloko ya malonga te, kolata malonga te, kolia ya malonga te. Nyonso passe na passe. Oyo kotala condition bazalaka, olelo okima. Nga moto alesaka nga azalaka te. Oui, lelo soko fingi nga oh a travaille pas ma belle vie. Wana na ndimi makasi ya makasi. Oui, so lobi 7e baga azwaka te. Bongo yo ozwa nini? Yo na yo Teresa. Yo tete. Tete kingo esembwama. Theresia. Kingo esembwama. Zwa ta na yo. Zwa na ta na yo ozwa soin ya kingo na ezonga normal. Alors tete Theresia, hein? Boza âge moko te na 7e bagarre. Luka bato ya génération na yo kesa na bango guerre. Wa âge moko na seti te, wa âge moko te na ma belle vie. Wa ko banango lelo ti lobi. Bien âge. Catégorie ne bana. Nan, ma o ma te ba âge ma mama biso. Oh. Maman bota 7e. Oh, Bianca, yo mona mama te. Oh, no kosa po. Oh, mama sa mama sa a sa 63 ans. So oyebisaka Thérèse, yo oza âge nini? 62 ans. D'ailleurs baposa nzoto nyonso se lembi. Zwa temps ya kosoigner nzoto na yo. Mais 62 ans pa ne mokolo ta. Aza déjà mokolo pa âge mona 7e. Oh, boni boyoko. Mpo lokola 7 akomi 62 ans. Biloko oyo osala 7 asala kosutu. Bango bakoma kokima babenga bango bamama. Mais 7 balinga babenge mama. Tanga 7 alongwa komona na ye 7 baka, akoma balinga babenge mami. Bango baolinga yango. Mais na âge mpe biloko ya nzoto esalaka ti. Kasi na nini? Basala te ba âge ya bango balingaka balinga bana bato ya mike. Lokola bazwi ba Thérèse, ba kingo kingo esembwama. Balinga balinga bana bato ya mike mpo nini? Bana mike wana bazongisa bango, azongisa ye mpo misuna ya nzoto se ekweyaki ezonga normal. Balinga bana bato mike. Eh, mpo bango nde bazongisaka bango ti. Thérèse soki otiki komba se tenga na yaka pa na yo. Nalobaki na soit ta ebele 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 oloba mabe mi Theresia bato oyo boma oyo boma message osimbe te. Aboma? Oui. Bongo yebi lisolo ya Suzy te. Yebi lisolo ya Suzy Bantu te. Yeba ke famille ya Suzy Bantu etalaka yo. Yeba yango lala lamuka. Yango wana ozo oyo na guerre okomisi na guerre ya Bellevue. Okomi na guerre ya 7e lukuta bango kutu omona bango te. Atoke na ndako ya nganga. Soki osimbi bona miwa loba kaka 7e. Peut-être yo nzela na okenda 7e akenda yango te. Mais bino soki bozana. Akenda nzela nini? Nzela na isola. Bino soki bozala na pipa bino baofinga 7e. 7e alala bino ti. Tango azalaka le. Alala bango. Oh. Oui. Oh, 7e abima na bino ti. Oh. Oh, zela nanu. Poko boleka 7e toko panza bino siko. Tobeta bino baudine na ba télévision. Oh, mambo bombo Oh, biso na zela nanu bananu. Tozwi na otande 7 yo. 7 alala ota oka solo yo kutu. Zala na pembeni. Tozwi yo Theresia. Theresia. Yo 7 abima na yo. Yo yo 7 Theresia. 7 abima na yo. Babeta mwa tour to nde. Oh, abima tour te ki basala. Oh, Theresia. Lelo olaka na télévision afongola mbanga olobaki 7e. Oh, bon âge mo ki lesbienne oui. Aboya ngo te asala ba bima mais lala bino. Mais atika ngo. Nakoyebisa ye azwa banzoto na bango ya se ya basi wana, abimisa yango na télévision, alakisa yango ndenge banda kosala bino. Oseka beta bondire moko. Therese, oke hôpital, kingo wana ekosembwama lisusu. Bavideo ezali? Oui. Ana bavideo na bango. Oka telefone bayibaka wana, biloko ebele ekendaka. Machine seka mosusu mpe babunda mosusu. Abomba nayebi te wana telefone natuna ye. Yo su eteke ezala. Ezala eya te nini. Oterese, zwa soin ya bana na yo. Mwana oyo aza na zemi, mwana aza na zemi, oyo afinga septième baga oyo te na soni te. Yo na septième ba age moko to bana lelo ti lobi bokozala age mwana septième baga te. Zwa ta na yo. Et puis Bellevie, ndoki ya mama Bellevie apesa ye enveloppe akaki atourne mame oyo babandi na oyo bianca loba mashwa ma mameno bianca loba. Minu mame jesi. Tala nde, tala niveau Bellevie, Bellevie la patronne. Siko la patronne yango lelo akomi ngai, lelo la patronne yango akomi bololo. Yaya, zwa ta na yo. Boso bapesa. Kaka place yo papa oyo basali Bellevie, yango kaka bakosala motu na bango kuna, bakele bango ti oyo basali la patronne yango. Ata lelo ta lobi te, bolobela yanga émission ekozonga, baozo ekosala ata 2 mois, 3 mois te. Baza bato ya intérêt. Prophétiser oyo. Engai na mama ayebi ye mo Therese ana na ya tete, ayebi kingo esembwama, ayebi ke libi nalobama basolo. Nga akosa te nde bango bakenda batamboli, bazoba batiere basangisi nga te. Mo tete mo Therese, grand lesbienne. Oh Therese, mwana oyo banini septième bagaki kamaka tuyo malade. Matikati. Na nini septième ye aloba na ye tika sasa asala biloko na te. Mais bango Therese Tilelo. Oui, boni boyeko, excuse. Oh, olinga ntanga mwasi obima na ye, lobaka foin ka sikoyo. Olinga ntanga mwasi obimai na ye? Nani? Lobaka foin na ntanga mwasi oyo obima naloba na air na jour. Therese wana ntango oza na terrasse na kwa wana babengo nini na siki mwenza, naloba heure tozalaka na yo na mwasi oyo ozalaki na oyo yo okolala oyo ozotya alors koba se keba na koba se te baga keba mpo nga badiske na bino nayebi yango. Naleka na télévision te, naloba buzoba na bino te. Sete ya camarade no te. Thérèse, soki nga leka septième, en tout cas tous les fans, en tout cas famille libota, bolimbisanga, bocomprendre nga. Mama oyo ya tete kingo esembwama azolinga kotika bakomba septième baga te, koma ma Bellevie te. Thérésia, nga osali elo te, amukamata eza te. Yo ati soki oleki na télévision mpe ofingi te, se tiakanso amukamata eza te. Ipoya. Mafinga nde bamukamata to yo fingi, fingi yo. Alala nana no. Oseta eti o Thérésia, o Thérésia katala eteta damisa yo te, loba vérité. Omona yo sola na ye. Na télévision loba tala nga akamwa ke dans la vie, mobali oyo oyebi ke apesa ata mwa ndambo ya sentiment emoso, ofandi mpe olobi te nabima na ye te, nasala nini? Soki place moko baloba mabe mutu no basala nini, ozokotela ye te te, tomona yango. Mais ntango omoni mama bolole, mama kingo esembwama, ye azokoko mobali na ye. Seti alala ye ti bongo nakosala batango septième baga azalaki mosa. En tout cas tous les fans wana, makambo nazoloba, septième baga abima na ye bakala, mais lelo septième baga asala yango su te. Ex na ye. Yango bafan ti omona bato baofinga septième basina ya kala. Tendresse, yo onaye pa septième baga. Tendresse, onaki poindre kaka kote ma belle fille, omoni la patronne mpasi basali restaurant bango elandi otendresse wana mpasi sami mokili na septième baga banosala répétition, mpasi ozosala répétition wana, omoni pa ma belle vie ndako wana, terrasse oyo étage. Anoluka. Tendresse ayaba ye afandi likolo wana, afandi kaka akutalaka yo. Tendresse. Aluka mobali na ye. Tala oyo bamono danse wana bango. Eh, ozoyolela pa septième. Ibi na mwana septième. Ozopanza masango yo. Opanza yo yo septième kabila ota difa. Alomono kele. Opanza mbongo. Tala soki solo bi lelo azonga ki lesbien. Atanda bino lokola makayabu. Azwa no Therese yo mama mokolo sembo atie awa alandisi bino boye taku taku. Po ayebi bango déjà. Oh, soki abi azongela otanda bango boye eh, botika septième asali bino nini bon omoni soki mwasi apesi yo gout lokola septième apesaka bango gout gout wana bakei baokee makambo na bango baokoka te mo baolela ka septième septième bokoyoka bokodoka atika na so balingi batanga ex na bango makasi oyo balingaka batanga 7e kasi po akomisa bango wana papa na bango eh. bokoyoka bokodoka bokodoka Therese akosete ezalaki na kati soki asimi mwasi hmm. mwasi otika te olande ntina abengani ozolanda misete esaka na basi basi baolela me lelo oyo nzambe oyo oyo abondelaka nzambe asali nini alongoli ye milimu wana ya mabe hmm. Therese ya ti lelo azalaka nango na tendresse yango mona balukaka bazongela ye pardon hmm, ah, hmm. donc yango moni lelo tendresse aza nango kaka batendresse bango basala kilesbe na ndenge asali ok bino bayebi mosala kilesbe eh, seti oui monde entier nini ezala baprésident na biso ya mokili oyo bapays étranger eh, seti asali kombo ti lelo ti lelo kombo atika me kombo esani ezala yo sikoyo therese asala kombo nini yebisanga therese ayebisanga filme nini yo okoma tosala na theresia yebisanga filme nini okoma mwana nini obimisa theresia chef na répétition hmm. oyo obaluka oyo banda kobima na ye mwana bato olingi osilisa ye nzoto mwana bozala ba age oui nayebi kombo na ye hmm. ah, oh. alongwa na ye alongwa mpe na ye saible olongolisa yango wana oui hmm. Theresia zwa position ya vie na yo tokeba zuma zuma eh, osisi te hmm? osisi te koma mwana ngo chef répétition obi kombo ye nani biaka koyeba komba mwana wana kombo ekimi ngai biaka bato tika avanda ah, esika chef na répétition ya kala boyo rodi comment rodrigue rodrigue rodi rodi ah. theresia rodi roli to roli ah. roli eh, kombo na ekimi ngai tama roli roli aza mutu na nga tosola bien roli eya te nasambwisi te mais nabeti kaka mama na bino kaka référence po comprendre que vie na ye bato mpe bayebi yango hmm. obeta na ye mwana bata moke ya age nini lelo okomi kokombatre mpe mwana wana mama ndoki mama sorcier mama misala mabe milimo bato oyo boma ya tete ekoganga un jour tika vie ya septième bagarre yo yo ba septième bagarre azwa te yo Therèse ozwa nini yebisanga ozwa nde ekolinga bana ekodim bino so batendre bolingaka bana ekodim bana ekodim nde ba jeune garçon mike mike bana ekodim hein ongolo bapi mama zuma kati wende obi ongolo mama zuma zuma mbula yango engo ebeta sala tout zuma azofanda ngai moko zuma namonaki mpasi ofanda afanda mai ekalamu kuna alongwa ata azali zuma azali aza kuna akosaka pa papa na bango koma place yo ozofanda ozokosa pa papa mais place yo ozofanda yaya vie eza moko zuma luka vino oza mwana mobali oa molai lokola poto ya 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 oyo babengani mutombo dikembe poto oyo batiaka wana oza molai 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 wana eza na eloko te na motu molai wana eza ya kizengi molai wana otamba lokola zobazoba otamba mbebe moshiko ekita misu kaka salela molai na no monene na yo arespectango te boyo ozo oleki ofingi sete bokoma bino badefo defo bapede oleka na tv osala émission ofinga sete azwa te zuba yo ozwa nini sete aza leader aza star. Yango olobela ye na télévision, olobela ye na YouTube. Sete aza na bana, bana septième yo otema na ye na bango te. E Zuma na yo Thérèse na Tendresse bana septième otema na bango te. Tolongo vraiment blague à part. Tolongo vraiment ba jeu à part. Otema na bana septième bagarre te. Botema na bango te. E Zuma. Zona otema mpasi oza wana. Na baloba mère abota te. Nani? Eh, sita na bana misato ya kanda. Ana bana kitoko. Moko aza bas eh, eh, ya mibale aza basketteuse. Atala molai mbinga kitoko Therese ayebi ye. Therese sete aboyaka mpo Therese okaka abanda kobenga okangi mwana 7e. Oh. Oui. Asani. Oh. Nga yebi. Bango nyonso bayebi. Bango tu bayebi ke 7 ana mwana mwana ne wana mobali wana so otali mwana 7 motie ha. Okamwa ana mwana tala molai mbika mwana kitoko atika obwanwa mm. so na ye sece aboya kolakisa bato ya tete mpo bamama wana ya tete balingaka bana bato ya mike moto mm. exemple na numero 1 eza Therese. Therese nde oh ke Therese kingo sembwama yo nde oso rate déjà vie parce que okokisi 65 comme 60 62 ans soki 40 65 combien oso rate déjà vie alors septième vie eza nano septième arate vie te. Ah, mais wendo pas azwa na age ya mokolo. Bo azwini Therese azwini azwini yango omoni Nzambe azopambola te makasi te mpo nini oza motema mabe mpo yo ozalaki pembeni na mama Bellevue olakisi ye face ma Bellevue lelo akende kaka kozala presse boye pembeni na moto bozwi bapasi na bino nyonso na ebana na bino boye kokitisa yango epa ma Bellevue gi mwana bata moke azuka asala nini. Merci beaucoup. Merci beaucoup en tout cas. Merci 7e, on va chuter avec vous. Merci. Comprenez un peu. Oya, nga na oya. Boye nga na ye. Nga kuta sala émission chaque jour. Merci beaucoup en tout cas, maman Dipina. On va chuter avec vous. Qu'est-ce qu'on pourrait quand même retenir de cette émission? Bien que bato comprendre quand même, yo moko lobani, ceux qui a des dédicaces à faire, et ça l'a très bien. En tout cas, nazoloba kaka tous les fans bosabone mingi, botala film baoyo balingaka Dipine na baoyo balingaka nga te, na ngai nalingaka bino. Donc bokozala desi te. En tout cas oyo ya malamu, conseil ya malamu bozwi, oyo ya mabe bobwaka. En tout cas so bomoni mama moko ya mokolo lokola Therese kingo esembwama, so bomoni azolandela vie ya bana mike ya kolingaka ba jeune garçon ya bato bamama bongo, bomoni na nzela bozwi mabanga bozolanda ye, bozopiakule mabanga na mokongo. Vraiment tous les fans famille Ndilu, vraiment nalingaka bino mingi. Jog song en tout cas abeta beta pasteur tianga loboko wana osukisa banguna. Pidjoa Therese, Pidjoa Therese. Merci beaucoup. Pidjoa Tendresse, Pidjoa Zuma, Pidjoa famille na mama na bino. Tchan tchan. Merci beaucoup mesdames et messieurs, c'était la Dipina. En tout cas, comprenez un peu. Chaque jour c'est pas dimanche, et on peut quand même proposer autre chose par rapport aussi aux différentes actualités qui nous a été quand même imposées, parce qu'il était là pour répondre par rapport aux propos qu'on a été versés contre sa grande sœur 7e bagarre. En tout cas, comme elle est de la famille Bota, elle était aussi censée de répondre sur ça. En tout cas, merci à vous toutes, merci à vous toutes de nous avoir suivis. Merci beaucoup notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth qui nous prête la vie, qui nous préserve de garder toujours la bonne santé. Merci beaucoup à Exode Mikebi, merci beaucoup à Bianca Zanga pour l'assistance, merci beaucoup à mon petit frère Caleb Bouza, merci aussi à cet artiste musicien qui est du côté des États-Unis, en tout cas un frère que j'aime beaucoup. Merci beaucoup à mon ami Louange Kassidon Jazzy, un Canadien de plus au Congo Mobutu. Un grand merci beaucoup à Jonathan Ngoma Gralion, un grand merci à Trifen Mbumba Benzema, un grand merci à Ngoma Bouti Dabima, surtout un grand merci à vous tous mesdames et messieurs. On va vous quitter, surtout n'hésitez pas de vous abonner massivement sur cette chaîne de Jemima Ibele Télévision. Que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse. Au revoir. kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na Micro Libre epai ya Jemima Ibele.